Yenge kieno. Umuola bofungola micro programme eza na maboko na bino matoto. Ingeta nenga pelekete tozali kozela bosisa miziki bongo tozwa maloba matondo mingi na kopesa biso lisusu antenne topesi bayenge na biso na tata bayenge na bamfumu nyonso na bandengo nyonso tope na programme ya prière ya lelo yenge kieno Yenge kukiele yenge oui tozofungola programme na na prière tokobondela elongo na mfumu na biso Nembumba Vala yemta kosala prière ya ouverture sema kozongisa biso antenne Mbumba Vala abondeli mpona programme lelo malobo mboka yo matondo mingi mfumu na biso ola tika tokoli Nzambi kansila Kimwana kiame la mese salo kiango Nzambi silwa Nzambi kansila Kimwana kiame la mese salo kiango Nzambi tusadile salo kia Nzambi mukieleka tusadile salo pasi twavuluzwa tusadile salo kia Nzambi mukieleka tusadile salo kia Nzambi mukieleka Nzambi pasi twavuluzwa tosala misala ya Nzambe na solobe tosala misala ya Nzambe na solobe Meta kwete tobikisama Tata totondi opo tokumission po tozali Nzambe lelo so makasi ya kokutana lisusu na ngonga oyo elongo na bana yo oyo osila kocha bilembo bilaka yango na toye ko renforcer bilaka wana kati na malendisi pe kati na malombo ingeta bankoko na biso basambelaki te kasi banda mokili ebeba tokota na mpasi ye liboso na lendo tata oyo na biso mawa Kongo ezonga lolenge yango ezalaki na bompeto na biso bana ya PPMK bayo osila kotia bilembo tosi mokumba ya mokili mobimba mpwete tosokola mboka mokili nyonso ezonga na kimia nsambo tshimba okalala nyonso ete misala ya Nzambe esengeli esalama na bosolo nyonso yangwana ebandeli kino suka ya mabondeli oyo tata nyonso eleka na bosolo uta na moteya koteya biso
na nyonso ya koliesa biso na mabondeli oyo akomema biso tata latisa ye nguya na yo mpefe akongo tata elata ye esangana na mpefo oyo azali nango na kati na ye antake mwana bilaka esangana tata efongola ye mayele po ete biso banso tokolanda ye tozwa kimia esengo mpe elonga na manso oyo tokosambela tata efongola mokili na biso mpe totiki tonga ntinu kongo tuzolana saki banza ngiangalele na maboko na yo mpe bayebanso basili kokota na bayebanso bazwi tante tata banso tomipesi bobele epai na yo oyo tosengi tata tikete solo ekokisa mabongo oyo mpe tozangi kosenga tata oyoki yango te yo ndo ozali nzambe kokisela biso yango na nguya na yo yango na biso banso tofongoli mikro po ete tosala cri na biso de guerre cri ya nguya cri ya elonga abo banso tolobi ete mfumuki mbangu Yala kwaku. mfumuki mbangu Yala kwaku. Fumu na biso wola tozongisela bino maloba yenge kieno yenge kieno fumu na biso ne bumba vala mpona losambo mpenza ya kitoko ya kafu oyo ekomema biso lisusu na présence ya tata Vuluzu Kimbangu dia tungunwa mobikisi na biso en tout cas topesi so bayenge mingi na bandeko nyonso tosi retrouve na après midi ya lelo tokozanga te kopesa bayenge mingi na ntonga na biso tata tozolana tinu kongo sakibanza ngiangalele en tout cas ya bino fumu wola ngiangalele molobeli ya ntango nyonso ya nzambe ya bankoko mpe motei monene ya buku ya kokiele naza mpenza na esengo mingi ya kozwa susu libaku malamu na bandi tokoyoka na malamu ingeta tozoyoka matondo mama na biso nzobo bien naza na esengo pamba te lelo nasali live to mate ya lelo ezoteyama epai na ngai moko te na ndako na nga te lelo libota ya sika oyo tata Vuluzu Kimbangu apesi biso couple moko naza nango awa ya bana bilaka oyo bafungula ngai ekuke chaque dimanche tokutanaka awa tosanganaka na bango tosambelaka banzambe ya bankoko totangaka kokele basomaki bakokele na bango sauf que non nde basadere te me malema bakosadere kaka mais basomaki bakokele na bango totangaka bakokele bandimaka tata Kimbangu bandimaka tata Ntinu mpe bazondima kongo ya sika papa kolo ndako kombo na ye Nzinga mama kombo na ye Panzo yoka bakombo en tout cas nasuka bakopesa bino mbote bakopesa mala bilaka nyonso mbote donc bafungoli yango ekoki babisinga papa mfumu wola yaka tosambela elongo awa na libota nyonso abebemika tosepela mpe bandeko bayeba biso en tout cas toza na yenge mingi na après midi ya lelo na lombango mpenza thème oyo tata Kimbangu atiaki nga cœur topartage pendant 10 à 15 minutes yambo tokota na losambo na biso ndenge tokotambusa yango lelo eza matia oyo s'il vous plaît de quoi kanga micro totoka babruit kuna s'il vous plaît saka babruit makasi toyebi te bandeko ya sky ya WhatsApp peut-être okanga bamicro matondo donc message oyo tolingi topartage na après midi ya lelo tobandaki déjà kopartage yango ensemble na ndenge na biso maluma à partir ya Canada en tout cas mpona ye ekesala eloko ya sika te na matoi na ye par rapport ya biso bamisusu e tozo koelabore yango petit à petit tokokóma nango ti na bamercredi ndenge papa Kimbangu akopesa biso espace
boye grand thème on a mis sur l'après-midi le ezali les 5 rôles d'un sauveur. Les 5 rôles d'un sauveur. To misala misato ya misala mitano ya mobikisi. Na ebite fun bolombelo soki linga lango yangwana. So comment to lo bango ba misala misato mitano ya mobikisi bongo ingeta matondo mingi. Matondo mingi fu obenyango na français nini? Les 5 rôles des sauveurs. Les 5 rôles d'un sauveur. Ingeta misala na ye. Voilà, matondo. Donc il y a un truc partager na poko lelo pendant 10 à 15 minutes. Pourquoi nous avons les 5 rôles? Nous avons na misala mitano. Normalement, nous devons développer matière oyo. Na bandi tata kimbanga kufungola biso su mémoire. Ndenge fumulo so bonombela lo ba toza bana mayele, bana ya bwanya, bana ya ngenge. Ndenge pe fumu wola ngenga ya lo ba toza ba tei biso nyuso. Na kata lisango ya bebe mika. Na bandi te yo poko bakisa ba rôle mususu. Oyo ngana ko lo bate. Mais quand on y attend, pour exploiter ne fait que 2 ou 3 rôles seulement. Le reste c'est 2 rôles tikali to lo bango ta ba mercredi ekoya. Ceux qui tozi le sous espace to li ba ko malamu na kati ya BMK. Matondo. Tout le temps, dans boucle, on a page 127. Nous avons la page 127. Nous avons la 4.11.33. Page 127. 4.11.33. Vous avez guérison et miracle de Mfumu Kimbangu. Guérison et miracle de Mfumu Kimbangu. Na partir de la première alinéa, na resuka kaka jusqu'à 7e linéa. Na tanga mo batata mokeli Kimbangu. 17 852 personnes guéries de grandes maladies. 146 personnes mortes puis ressuscitées. Ce sont ces miracles qui ont mis la puce à l'oreille de l'homme blanc qui cette fois-ci n'avait plus de doute sur l'arrivée du sauveur de la race noire. Je peux vous affirmer que jusqu'à ce jour, Tata Kimbangu continue à produire des miracles palpables. On le voit physiquement. La plupart des témoignages viennent des non-kimbanguistes. Il a fait et continue à faire autant et même plus que Jésus de Nazareth. Maloba tata mokele Kimbangu. Bomoya seko. Ingeta. Kukiele. Donc, bande konanga kukiele, bande konanga bebe mika, tant on a référence soyo. Oyebi kukiele, totanga ngo chaque fois. Mais tant tozo ko relire ngo, eso ko baka ko fungola biso makanisa sika, mayela sika, bongo sika, mémoire sika. Donc dirait tozo bota maka sika kaka. Donc kukiele eso du jour au lendemain, eso ko maka sika kaka. Au moins la référence ngo so tanga ngo déjà. Mais ce que zongo on dirait mais on a comprendre ngo boyete. Cela prouve que nous sommes dans la vérité. Vous voyez? Donc, c'est lui-même l'Esprit Saint, comme il avait dit dans page 48 comme ça, je suis le révélateur, l'esprit de la sagesse et de l'intelligence révélée. Cela veut dire le Saint-Esprit. C'est lui qui nous inspire, c'est lui qui relève même les vérités cachées. Vous voyez? Donc, par là, nous venons de comprendre que ici, Koukele dit que ce sont ces miracles qui ont mis la puce à l'oreille de l'homme blanc, qui cette fois-ci n'avait plus de doute sur l'arrivée du sauveur de la race noire. Point. Bible. Colonisation. Une expédition. Mais on va comprendre que cette fois-ci, il n'y a plus de doute. Vraiment, ça, c'est l'arrivée du sauveur de la race noire. On y... S'il vous plaît. S'il vous plaît, pour amakeler les moyens de besate. S'il vous plaît. Matondo.
Donc, Mundele awa yemoka sosoli. Alors, il dit que cette fois-ci, il n'y a plus de doute. Bien évidemment, ça, c'est l'arrivée du sauveur de la race noire. Mais il n'y a pas si peu mawa. Moïndo yemoka sosolate que sauveur na ye et si aya déjà. Osomona. Mundele awa yemoka sosoli à comprendre que, hey, ba miracle automoni 17 852 grandes maladies. Donc, vous avez une grande maladie, hein. Mais bah, nous connaissons que nous pas cité. Et c'est que typhoïdité, c'est que malaria. C'est-à-dire que maladie la plupart il y a maladie au papa qui m'a big ça surtout et c'est que lié à la spiritualité. Et c'est que maladie il y a molimo surtout. Oh Satan qui peut s'aimer et pas muto moyindo. Nanzela mindele. Omoni donc papa qui m'a big cette maladie donc grande maladie 17 852 personnes. Oh babi qui a grande maladie. Osomona. Et puis à ce que c'est une affaire à 146 morts. Oyo prophète mon côté asala na sena moi oyo Abraham asala yangote Jacob Isaac basala yangote Moïse asala même yemoko Jésus de Nazareth asala yangote bien que nous avions plein de respect vers Jésus omoni mais asala jamais miracle na nombre autotenge tata kimbango ne c'est alors lokola mindele na kata Bible bayaki pe na plein de mensonges bango moko ba vérifier ba comprendre ba non. Bien évidemment, ça, c'est l'arrivée du sauveur de la race noire. Mais ceux qui m'ont eu nos autres sur la raté, que sauveur nous a Kimbango, vous ne savez pas ça, nous autres, c'est la tête. Ceux qui m'ont eu nos autres comprendre que sauveur nous a Kimbango, ne konanga. Il y a un autre passe, moi, na bébé Mikati Lelo, aussi Mbakara Bible. Moi, na bébé Mikati Lelo, na denga CCC, au Kanalora, Binzamizami, Koluka de Zaba pasteur, on a que le Kaba prophète, on a que le Kaba apôtre, on a que le Kaba Mbikudi, on a que le Kaba Neso Bengabangwana, Bavoya, on a que le Kaba Bato, Lobaka Bamona Makambu, tandis que aux autres déjà na kata bébé Mika, tandis que aux autres déjà Kokieli, tandis que aux autres bébé ya komba tata Kimbango, tango bani ko sala ba mélange wana, yeba 5 rôles. Oh, sauveur azo mema na vie à moto et pas na ko sala maté parce que jusque là aux on a kata mélange non na bi ko sala vrai choix té omoni mundele awa sosoli habito comprendre que cette fois-ci Moïndo a su sauveur na ye ce que mundele a comprendre à dénoncer en moko et bon yo Moïndo ozo sala ni po banda ko croire na tata Kimbango bande konanga tata Kimbango azana makoki ko bandala no so à zéro omoni même ato komi na suka bipa yo komi na suka za suka te to mbona mutu lokola molongi okomona elunga na mokonzi kopesa mela yo to bangana no ingeta Ingeta kukiele suka na yo za suka te ndeko na ngai ata pasi yango elati poso ekoti tina nzoto ata bipa otelema ozomona mabele ezoningana olingo zinda kobanga to kozinda te po oyo asimbi loboko aza makasi komona ye dia ntungo nwa mvika ya swekama ozomona papa Kimbango alisi papa ntino boye alisi papa ntino nga naza na makoki ya kokanga avion wana etelema de génération à génération mpo na kaka yo mato kende papa ntino atelema yo oza nani abisi etelema kende esala bon voyage soki tososola moto yango aza nani akangi meme avion edéplacé te mpo na kaka papa ntino amata bandeko na nga yango moni na live ya la fois passé toti kosala awa nani nga na so peleke te papa ntino konga alobaki boye on dirait bomiyebi te moto nini oyo bino bana bilaka boza na ye solo penza soki toyebi tata Kimbango baza nani en tout cas tonga tozala fiere bisika tozali lolenge na biso ya komona makambo elingaki kochange même lolenge na biso ya koloba même lolenge na biso ya kovivre na kati ya société elingaki kochange pamba te toza na un grand sauveur il est le tout puissant parmi les puissants omoni do tata Kimbango bandeko na nga aza moto akosala ne bajete omoni. Donc c'est un grand sauveur. Au monde de la Bible, il y a plus de doutes. Donc on a longo la doute. Kobanga te. Ata ozo sentir on dirait chèque yango ezali bosuna yo kobanga na yote. Oyebi lilingi en vrai dire e bomaka nango te. Omoni kobanga na yote ndeko na ngai. Zana confiance tata Kimbango parce que il est un grand sauveur. Nde monde la lobi awa cette fois-ci il y a plus de doutes. Ce qu'on le quoi za sauveur. Biloko nini to misala nini o azo porter pa ina peuple na ye omoni sauveur akoki kozala te soki peuple aza te ozomona quand est-ce que sauveur azoya ntango peuple moko aza nano et puis peuple yango fa koya nano nde sema sauveur akoya n'est-ce pas vrai donc il faut sauveur azala nano d'abord et puis il faut se retrouver dans une difficulté quelconque
Neseka sauveur rejoint pour appeler ça secours. Ce qu'on a quatre, il y a 5 rôles au sauveur. Azo memela biso na sana moyo oyo. Na tika na 7 minutes pendant 30 fois de la prière, na ki m'appelle Zambang. Première rôle, il y a un sauveur na vie à peuple na ye, ezanini. Na lobi sauveur tant que apparaître na vie à moto. A même la rabato premièrement consolation. Pour bato bozo koma. Bokoma premier rôle, il y a un sauveur. C'est d'abord c'est la consolation. Omoni. Et si ka sauveur aye ba ndeko nanga ceux qui peuvent passer consoler te, c'est ka sauveur te. Kia kaka ko kia. Comment expliquer ce que ça va bien yo sauveur? Ya ngomba to beki ba ndeko nangai to marché moté to ka solunté koloba. Yesu Christ ça le sauveur na biso te. Po banda za la sauveur soit déjà to yembaki de génération. Yesu azali awa mais pas ça moyi de la kaka te. Kokiele. Nanda kunanga na zana ba chaîne ya Congo, natalaka émission moko ya Papa Molière TV. Babenga ngo Kishasa makambo. Bandeko nanga soko te makambo esama na mboka wana. Même ata biso bebe mga to ndima to zonga mboka. Poka to zonga na tata Kimbangu, pe to sala papa Antoine confiance. Antoine na kibo mutu beza passe ko zonga mboka lokola Congo. Pondi mako zonga mboka na fosa mwana bilaka. Modeli baso kata bato machette. Modeli baso tsana bambeli. Modeli bato baso bomona otebe est-ce que bato basa bato ya solo to basa ba nyama ou so basa ba démon. C'est que yeye songo to belela vula na bavula taka Yesu azali awa. Pourquoi pas si y a moyen de silater et en particulier congolais pour ne pas se silater. Tu as sauveur na biso te, a même biso consolation te. Hein? Ba malade na ndenge mindele bazo dénoncer bango moko. Ba habitant to salaka virus à sida, to ke mekango na Afrique pa ba noir. Biso to komoka ba kobai na bango. Siko ye sauveur na biso azalaki wa pa big saction na passe wana. Mais ne peut que tata Kimbangu. Tant ba na maladie du sommeil, tata Kimbangu moni yango. Du coup, à détecter, on a lu sur molimo à ces maladies wana. Parce que abale ko sala rôle qui sauveur vis-à-vis à peuple naïe. Bongeleme so mo ne bande konangai. Ça c'est le temps de dire la vérité, n'est-ce pas? Ya kaka kukia. Ba meme ni biso. Kokiele. Imaginez ba meme ni biso vaccin awa malade à coronavirus. Basali vaccin bazali ba ke meka en Afrique donc biso ko moka ba nyama na bango siko yeye songo aso monte que comité poids de mesures hein donc kotomo ba vivre bien bazana na paix kotomo ba vivre kana banzala ba pasi ba maladie ceux qui basali vaccin ba ke meka en Afrique ceux qui bilo ba ni expirer et ça sont bien te ba ke en Afrique ba loso ya mabe ba ke en Afrique ba soso ya mabe ba ke en Afrique donc biso to rabatuté siko yeye soit déjà sauveur na biso yesu azo sala nini pona biso. Sur le bindi wana ote au sala abomination te au comment Christ on les a intimidation babuzo bana ele kasouté omoni donc tata Kimbangu nde sauveur na biso donc état que sauveur na biso a même les biso premièrement consolation on a pour appuyer première partie on attend la consolation donc on a copié to font la page 47 non on était en prière comme coca donc les restes c'est ba bloc que sera tout autant en peut-être mercredi ou soit quand on t'attend un peu ça sur cet espace pour tout sambela dans la page 47 à partir à 24 alinéa page 46 page 46 à partir de 24 alinéa il y aura maintenant qui est le lobby. Vos cris de détresse et de désolation montent à mes oreilles. Car page 24 gawana. Vos cris de détresse et de désolation montent à mes oreilles. Ozomona. Donc tant sauveur aye devant peuple mon quelconque bande konanga. Et le kaliboso fallo kana no cri à peuple wana. Bazo le la passe nini. Et ça pour te bande konanga. Et ça pour te papa nzina. Et ça pour te mama pense. Donc tant sauveur aye et pas à peuple mon quelconque. Premièrement, il faut que nous son peuple ngo bazo le la nini passe ni bazana yango ni les autres sabango difficulté ni bazana yango souffrance ni bazana yango ndeko moko ya mosa tuninga mutuna ndeko moko ya mosa tuninga mutuna bisinga bongo bino pe bata bebe mikanga bozolo ba biki bongo papa ke mbanga ngope azongo na passe ça na Congo te yebe pona biksi Congo ngote kasi ngabi mais attends est-ce que Congo na ni d'abord Kimbangu Congo na Kimbangu te Congolais pour les Kimbangu c'est un sorcier.
Congolais vraiment ndi makuta Abraham, vraiment ndi ma William Branham, oya message. Kaka ndi makimbango. Yango mali papa kembanga sale biso bébé mika grâce. Aponi moi petit troupeau. Akosana biso makamba minene oyo échanger langage ya peuple Congo mobimba. Tala so ba peuple Congo, c'est-à-dire Angola, Brazzaville, Kinshasa, et c'est que Gabon. Omoni tata kembango alobi ayoki cri ya désolation, ayoki kolela na biso. Ayoki passe na biso ndo moni atelemisi tata ntinu Congo tozolana sakebanza nyangalele aya komemela biso consolation abine mbuta tozolana sangisa bana na ngai nayoki kolela na bino cette fois-ci nazongeli bino lisusu malgré batata na bino batsolaki ngai mengaki mbango nazongeli bino lisusu na kopesa bino esengo aya komemela biso consolation omoni voilà rôle ya sauveur amemaka d'abord consolation bandeko nanga ozomona tala ndenge moyindo yo souffrir moyindo partout dans le monde natu kotala na Facebook azo circuler na ba maison de retraite maman mundela bokele mutu mundu soyi ne longi ngabe pourquoi nous on la humilier tina ba niveau aboye soyez collés sur ce monde vraiment non a même la nepso consolation te sauveur na biso ki mbangu nda même biso consolation ngabi awa vos cris de détresse ba bingango to nganga ya pasi ya mawa ya kolela tata ki mbanga loki yango amoni kolela na biso amoni pasi na biso amemeli biso consolation omoni consolation ezana maboko tata kimbango yango zomona peuple congolais atabake na nzela ba union sacrée ekosimba te atabake preuve to moni basali ba conférence nationale basali ba dialogue intercongolais basali ba consultation basali ba 4+1 nini nango basali na Congo na te bande konanga nini basali te nini basali te na Congo wana mais pourquoi bomona solution osala te parce que besoin mutu a très bolongola yango ou a kotambola te mutu a très c'est tata kimbango omoni yango mona bi bana na ngai bébé mika bobi misanga kimbango soki bobi misinga ngape na ko bimana bino omoni après ça va ko bimisana na baoba abito tongele mangengenge yango ndeko nanga ko kanga mutema tali kama mangengenge oyo tala libaku mala mutu zu ya consolation nzambe aponyo bébé miko tongele tsika ko fanda zana mutu na sengo ndeko nangai zala mutu ne sengo mutu moko te na sana moi oyo ameka lisusu ko intimide yo pamba te oza mwana oyo tata kembanga poni po asano makambasika na mokila siko ya bandi bongele meso mwene sika tata kembanga pamona maloba na ye ba point zebeli ya kofungola ba rôle awa rôle liboso to bika za conservation po tanga prière koki photo sambela to saka na 1 heure de temps omoni na tika presque na 29 minutes nde mwena osela temps donc ndeko na ngai za mutu ne sengo sauveur na ya memele au consolation sauveur ya solo soka apparaître na vie à peuple a même la consolation omoni sauveur ayaka lokole étiquette te yango so mona prophète moko soin des prophètes azo pesa prophétie ato na mama yo oza kati na famille na bino yo comme na famille nani oza prophète te so les prophètes de so faut mona ja komba famille nga faut mona passe les bota nga faut me nga déjà consolation. Le tata Kimbanga yé alobi vos cris de détresse et de désolation montent à mes oreilles. Omoni ayo ki kolela na biso ki na passe na biso et matina matoyi na ye aye siko po ame ma consolation et première consolation a repère cette année à contrepartie biso to ndima ye nano soko ni papa Kimbanga ndeko nango sa consolation soko ni comme papa Kimbanga ko sala mélange te moko za papa Kimbanga mo za pa kolo Yesu moza papa Kimbangu moza pa ya Buddha moza papa Kimbangu moza na ba chef kilit moza papa Kimbangu moza bela mama Maria bande ko nga wana biyane ko sala kata mukolo moko te solution ko pesa makate to bi awa tata Kimbangu ou rien soit au bout de papa Kimbangu o que sala mukili na yo soit on dit papa Kimbangu ndo omoni loboka papa Kimbangu ongele mezo mwene to bi na ingeta tolingi tobondela tata Kimbangu tolingi tobondela ok tolingi tobondela mais apa tobondela na fongoli micro na pesi ndeko moko to mibale 2 minutes oyo asimba na mate ya lelo to ndeko ngo azaki na témoignage tata Kimbangu asaleli to na butu lelo po esa kisi mbato osala a témoigner ngo plus vite possible po aza sauveur tolingi kaka koma Kimbangu zaka silogate donc tout le monde a mis misala ya tata Kimbangu kati na biso la fois passée na lubaki soki nzambe apesi yo biloko akolia akopimela yo appétit omoni donc si c'est vrai tata Kimbangu aza na biso akosala biso makambo seka o mokili emoni te
yango na fongola micro soko oza na esengo ya message oyo que ngo témoigner quelque chose par rapport à Mateya loba moi 2 minutes soko pasa na témoignage oyo ko témoigner moi 2 minutes bongo toleka na mabondeli maloba mboka bino matondo Yenge. Lingo akesa. Makesa. En tout cas, matondo mingi na pesi ba yenge. Na batu nyonso bandeko nyonso BBMK yenge mingi na yeme una motei na biso mokola lelo neola na pesi matondo vraiment opesa témoignage na ngai esala melinga kaka lelo na tongo lelo nakendaki musala nazokende musala zali na voiture lokola voiture na ngai tif esilaki déjà na mois décembre na lelo nasalisi yango nano te tozokende na musala na moninga moko ayakola lepa na ngai mpo tokende na musala mpo afanda musika tozokende tokomaki vraiment je pense il faut ezala soki ya en tout cas ba 100 mètres na place na zokoma na musala na sala na hôpital natali na nsima na ngai nazomona na rétroviseur police azolanda nga azoclignote déjà nga sikoyo namoni me nalobi ke na kotelema te nayebi ke bazolanda nga nayebisi moto azalaki pembeni na nga bi namoni police na nsima azolanda nga me na kotelema te nazorule kaka ntina kokoma na place ya mosala na porte na kotelema wana namoni na pesi clignoteur na gauche na koti namoni police na nsima na nga mpe akoti na rule muke na koti susu na gauche na keti ya koti mpe après na suka abandi siko kosala rouge stop azosignale nga na stoppe me nga nalobi na kotelema te nazokende siki na motema na nga nazoloba tata kimbangu yala kwa nayebisi moninga na nga mpe polisi wana azolanda nga nake mpe na roule ti nakomi nga na place ya mosala na porte na telemi ye mpe akoti ka na nzela nakotaki aye astoppe na telemi sikoyo bango mibale babimi baye balalinga balobi police na telemi na mona ayebisi nga eske yo omoni te ndenge na banda kosignale yo nga nayebisi eke namonaki te otalaki na rétroviseur te nga abi natalaki mpe te ayebisi nga pesa badokima nga nazoloba tataki mbango yala kwa nga bi nakopesa ye dokima na nga napesa na permis na nga me nakopesa ye mokanda na nga nani ya mutuka te mpo soki napesi ye akomona deja ke eza na tisi te esilaki de mois décembre me nasalisi yango nano te nazwi dokima napesi bazalaki mibale moko abimi ake na mopanzi na nga ake kosenga moto nazalaki na ye mpe dokima asengi ye dokima nga mpe kota azosenga dokima nga nabimisi sikoyo passeport na nga napesi ye mpe na permis na nga de conduire natuni nga sikoyo ozokende wapi nga bete tozokende mosala osala wapi nga bi nasalaka a place na kobi nabimisi papier ya mosala napesi ye atali atuni mpe eloko te ale akangi dossier ya bamikanda nyonso azongiseli nga ayebisi nga ke frau kake eza kaikai prochainement soki omoni ozorule mutuka omoni police na azosignale yo il faut otalaka nini rétroviseur nga nalobi ça va nde napesi témoignage mpo nalobi ke jamais ke police aye asengi document asengi bini na mutuka te mpo na banda koloba na se ya motema nga bi tata kimbangu yala kwako asenga nga kutu document ya nani ya mukanda ya mutuka te soki asengi nga akomona deja ke ti feza te ndakozala na infraction yango nde napesi vraiment témoignage na nga tika te tata kimbangu vraiment aza sauveur ayaka vraiment na moment juste matondo yakaka matondo mingi ndenge na biso kakesa kaikai na biso consolation ozomona ayebi ke fo ndeko mwana ngaloba oui papa Makengo na kopesa mwa témoignage ya moke mbote na biso nyonso ya kitoko napesaka commentaire na ndenge ya 5 point olobi ya basauveur ezalaki na kala eleka ngai papa kuluta nga propre nga kuna na botama te me papa na biso mpe azongisa molimo abetelaka biso lisolo ava kende ke lene na bango na famille na bango papa kuluta azalaka so na bomoi te ntango bazalaki bana mike mama kulutu na biso telema ayokaka makambo ya mvuluzi kimbangu bolimisi na mwana azokoderange amemi papa kulutu na biso na mboka mosika azolala na ye na asali bajour mpo akoma kote ya na nkamba par rapport a mboka ya koko esika bazalaka mais amemi ye kaka abi elikya na ye ezalaki kaka non soki akomi wana kaka akola mwana ye akolamuka telema alinga ye mwana ye mingi
na musika kaka papa Kimbangu kutu nanu kutu simbie na nzoto te alobi kana musika aloba Kikongo bango pe na Kikongo te do dommage alobi kaka non mama na moni kondima na yo outi kuna ntama donc outi musika na mwana na mukongo mwana asa kufaki boye na yo sani ya zone cette réponse que non na ye na yebi ke ete yonde okolamusa ye parce que yonde oyo nzambe atinda pa na biso abi na ejo mwana yo kende asimbie kutu te mwana mukongo ko soli makuluta koko na biso a tourner azongi na papa kulutu na mboka wana eza ba réalité o papa ebisa biso donc papa kulutu peto vandaka na eta nazaka muke na mona kai mais papa na kimkolo aye situation wana voilà parmi ma point de lobby na ngana petaka c'était pour na kopesa moi avec éclaircissement merci nazo sima lo bala mesa matondo mingi déjà tout le monde ba déjà 15h39 ba témoin j'ai comme belé donc on a prière pour ça peut mokola mateya na lo sambo bozongo na ketata ke mbanga sana makambe belé pour tout ça rendre tenter ya ko témoigner moni azana bomo y pas au sala. Alors rendez-vous quand mercredi to ko ba soso ko développer bisika to suki pe to bele asu ko matata ke mbanga to ko sambela soso matondo mingi tika to bondela. Alors bongama bisiko zali joa position to sambela première sujet ya ngoyo avant de mettre la kwako première sujet on a otinda le papa qui mbanga la consolation à vie na yo aza la consolation mo réelle eza la consolation à silogante eza la consolation ya fabrication te mais aza une vraie consolation na santé na yo na âme na yo l'esprit na yo na corps na yo na kata bebe meka na kozonga na biso mboka na ba activité so ça na sena moyo oyo na ba projet na yo tata ki mbanga la vraie consolation bebe meka to mona mongongo sambela oya ki Kongo sambela oya swali sambela to sambela ba langue nyoso to olo baka chiluba sambela chiluba olo baki Kongo sambela ki Kongo olo baka swali sambela swahili sauf que anglais te français te portugais te espagnol pété to na lingala to sambeli to bondeli senga consolation tata Kimbangu bondela to sambeli pa na yo tata mokeli matondo aye pa na Dembo kwa tatanzambia mpungu tulendo mukayengele. Dembo kwa tatanzambia mpungu tulendo mukayengele. Dembo kwa tatanzambia mpungu tulendo mukayengele. Kusopana na yoto tundu kusoma. babika Osuli ya 17 na tabo moina biso alana biso kutika élément na bitumba bana ya bebe ya butu zali Kimbangu tellement olongola ba difficulté tata plus Kimbangu tellement oparisa biso pinzoli oui tata plus Kimbangu oui zampepe ya longo oui zampepe ya longo oui zampepe ya longo oui tata Kimbangu tata plus Kimbangu tata plus Kimbangu yaka ubikisa biso yako mema consolation longola maladie na nzoto ya ndenge na maluma longola maladie na kati ya bebe mika longola ba difficulté na nzoto ya maladie ya santé ya ndenge ya mbota na kenga bikisa tata vuluzu Kimbangu na kati ya libota noso ya bebe mika longola biso ba souci longola biso ba souci biso ba difficulté memela biso consolation tata Kimbangu memela biso consolation tata Kimbangu memela biso consolation tata Kimbangu yako pamusa pinzoli talande kwa zola la pongite talande kwa zola la pongite talande kwa zolela talande kwa zolela yako pamusa pinzoli tata vuluzu Kimbangu biso to sali yo confiance biso to sambeli pa na yo biso to beleli yo tata Kimbangu telema na ngolu
telema na mawa na yo, telema tata kimbangu, memela biso consolation, e diatungu nwavika ya suye kama, biso to tomboli mimongo epai na yo, biso to beleli yo tata kimbangu, malade bima na banzoto na biso, malade bima na basante na biso, longola biso kufa, pesa biso bomoi, pesa biso bomoi, tata kimbangu, kota na bandako na biso, kota na misala na biso, yonde mobikisi ya somo, yonde mobikisi na biso bayindu, yonde mobikisi na biso bayindu, toza kaka na yo tata, toza kaka na yo tata, toza kaka na yo tata, tata polusi kimbangwe, yaka na libota oyo, na libota ya mweso, na libota ya mama babu, yaka utelema, yaka utelema, yaka utelema, olongisa biso, olongisa biso, olongisa biso, tata polusi kimbangu, telema na ngolu, tata pulusi kimbangu, telema na ngolu, tata pulusi kimbangu, omi monisa, malade za na musika, kota na biso, chasa, obaza na ngolu, baza, mema population, tata kimbangwe, telema na yo, Kimbangwe, mobikisi, tobondeli mpe na yo, biso tobineli yo, biso totomboli moko, biso tolukelo biso, tata Kimbangwe mimonisa, tata Kimbangwe mimonisa, longola biso kobanga, yo te consolation ya solo, yaka okonsole biso, yaka okonsole biso, babeli babika, obikisa affaire à 17 852 maladies graves. Ni nango pa na yo ozembe makisa kobikisa. Ni nango osalisaka te papa. Yondo longisaka kaka. Yondo longisaka kaka. Yondo lombe.